Salah, Yahweh, Yahweh Salalo Lengenayo, Zambenanga Hazako Salae, Zambenanga Hazako Salae, Hazako Salae, Yahweh, Yobongina. Naza pour inviter Bino le 24, na Katia DC, Boya na Maryland, toza na convention kuna du 24 au 27. Boya mingi, bota la ngai, boye bivi na ngai ne na zai koyemba la mutili, boye bi yango. To bota la sonza mbasa na kati na ngai do akokosa na kati na Bino. Kiba makambo ebele, makambo ebele, soki batamukili balobi esili, so batamukili balobi oyo suki, o batamukili balobi osili, osili na nutepa ya nzambe zande ebandeli.